ya mji wa Beni, ndugu zangu ambao wamekumbwa na matatizo. Tumepoteza ndugu zetu, wengi wamefariki na vita. Oh Baba, tumepoteza wanafunzi, tumepoteza ndugu zetu, taifa letu la kesho limeangamia. Wa huruma, Bwana wa huruma, simama tuombelezie nchi yetu ya Kongo, tuombelezie ndugu zetu walio katika mji wa Beni, Butembo, Kasindi, Lubiria, Wicha, Mavivi, Ruchuru, Goma. Oh Bunia Baba. Bonjour et bon réveil matinal et bien-aimés dans le Seigneur. Bienvenue sur notre chaîne RDC qui m'a fondé, la voix de la résistance. Voici les titres du jour. Bandeko, pour nous tozana deux titres du jour token de Kolobela. Titre Nabiso Adiboso et Zali, détournement des fonds, l'argent public par le ministre congolais. Sujet Nabiso Amibale Zali, une délégation qui a étonné toute la capitale de l'Union africaine en Éthiopie. Bandeko Rangai. L'investiture, il y a M. Félix Tshilombo Tshisekedi. Ah, RDC. Ah, Mboka Bangkoko. RDC. Un pays où les tricheurs sont ovationnés. Les voleurs sont félicités. Les assassins consacrés, amnistiés et intégrés dans l'armée nationale. Mais qu'est-ce qui ne tournait pas rond avec nous les Congolais? On n'a jamais appris à faire la différence entre le bien et le mal. Comment on peut accepter à vivre dans une telle bassesse? Ah, eza mawa mingi pona biso ba Congolais. Mawa mingi pona biso ba Congolais, mawa mingi. Bandeko, la vérité, il n'y a pas plusieurs manières de la dire. Il n'y a qu'une seule manière de dire la vérité. Et c'est ce que nous allons faire aujourd'hui. Pourquoi on a le biboy? Bandeko Rangai, Balingani. Pourquoi on a le biboy? Pourquoi on a le bi que la vérité, il n'y a pas plusieurs manières de la dire. Il n'y a qu'une seule manière de la dire. Et c'est ce que nous allons procéder. Parce que la RDC est le seul pays au monde où le président a un bilan largement positif, alors que son gouvernement a un bilan largement négatif. Sur ce, la RDC reste un cas à étudier. Avant Tobanda, avec tout le respect que je vous dois, téléspectateurs, nous devons rendre hommage à toutes les familles. Il y a des Congolais qui ont fait moto, qui ont bateau, qui ont fait leki, qui ont fait moana, qui ont fait papa, qui ont fait maman, qui ont fait yaya, la Katia, République démocratique du Congo, sous le joug de l'occupation de Koramai. Pour Mboka wana, tobandaka ane na matanga. C'est le seul pays au monde où il bandaka ane na matanga. Tiba sukisi ane, to sukisi ane na kacha matanga. Yango wana na bandina ko rendre hommage na ba famille au bazali na mboka kuna. Oyo ba bongisi des êtres chers à ma famille. Merci Bandeko Rangali. Nous avons basé la Bandeko. Sans plus tarder, émission na biso et Kobandalelo, na moi vidéo Oyo, il y a le Yembo, il y a les politiciens escrocs.
bon nakoloba mingi te tika na tika bino bolanda nanu vidéo oyo. Après je vous reviens juste après. Merci. Idengo politicien escroc walibaka kura zenu walai escroc na politiki ya tuti ngambo politicien escroc Jado Mangwengwe monsieur le courant où est le courant politicien amani iko wapi rescapé des massacres Kizerbo escroc iko wapi ile plante contre Nyonyi Mwanakawa Kirotongo politicien escroc Carly na maplake zenu mwache kunyanyasa raia. Ongea na wale waliokuweka ili uwe gavana politicien. Mimi mtoto Beni naishi wasiwasi nimezoea mateso politicien escroc basolda bazokufa kaka pono baskeche na bido politicien escroc raia hiyo usiseme wamekuambolewa. Oh najua hii itanifunga politicien sababu itakwaza lakini haitaniua politicien escroc bali mtosha bwana kawa ili asiweke maneno wazi wazi escroc baka mmezesha bui ili abaki tu kama bubu escroc. Oh Kisekedi makete te president makete kakokole yako iko wapi mbona nyumba zetu ndo zimekuwa difesi escroc. Politicien escroc politicien escroc bana vimba vimba bana vimba vimba bana vimba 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 bana vimba vimba bana vimba vimba na kuvoyager munatoa oda wapige raia masasi wakienda fukuza Monisco munatuma polisi na solda wawapige pige masasi pige wawapige pige masasi wawapige pige escroc. Politiciens congolais sont des satanistes. Politiciens congolais sont des vampires. Politiciens congolais des pandas. My name is Delcat Idengo Chrétien David boutique paix sur terre Reniance la fidélité Nanijua I can say Nabado. Merci bandeko nakanisi bosili kolanda vidéo ya ndeko oyo. Po mutu na mutu aza na façon ya ko s'exprimer. Ya kubimisa ba douleur na na kati na ye. Ya bimisi yango na nzela loyembo. Ngai nazo bimisa yango na nzela ya koloba. Tuso ko bimisa yango na nzela ndenge na ye. Mais ezaka façon ya ko dénoncer d'une manière ou d'une autre. Pour Ndeko Yepe, azana kati na biso résistant, il pas allé résistant. Il pas allé ko dénoncer, il pas allé sinzili, on a le bela kamino, il pas allé ko dénoncer makambo misala mabe ozali ko lekana kati mboka na biso. Nakanisi yoki ata soki ya mingi na biki bo ba Swahili teme, nakanisi ya meki ko yemba na lingala, meki ko yemba na Swahili, na français pe, nakanisi déjà mutu na mutu alokoti oyaye quoi. En tout cas, le pays va mal. Le pays va très mal. La RDC. Un pays dans lequel il y a 4% de bateaux Oyo, Basalaka. Un pays. D'après nos sources. Donc, pays Oyo, pays RDC, pays Mobimba. 4% ya bato Oyo basalaka. Ce qui n'a pas dit ça là, et ça dans le vrai sens du terme, dans le sens propre.
eza misala oyo yake na lamuki na tongo na kei na ke cop on dit soit bona boye te eza misala oyo ezali créé par les gouvernements o misala ndenga biso to lamuka kawa misala oyo ezali créé par le gouvernement oyo bosali bofuti mpako na bino bofuti ba taxe bofuti ba impôt pe ozo salaire na régulier. Donc on l'a moukaka tous les jours, papa l'a moukaka pendant 10 ans, pendant 15 ans, pendant 20 ans, à Kendeke Moussala. To pendant une année, papa l'a moukaka Kei Moussala, à Zongi, Souka sans arbre foutier, salaire na régulier. Et ça, on foutait un dambouté. Mais ça, vous allez créer par les élus, par les gouvernements de la République. Voilà, mais ça, on a Kekolobela. Ezali misala te ya cop na la muki na tongo na ke cop on a kei côté les ceux qui va échanger ceux qui va nani ceux qui wapi te ezali misala te oyo akati ya gouvernement biyibi ya ba politiciens scrowana ba poste yebani te ke sala ka musala nini poste lui totali bien ba ministère za te tongi na kati ya mboka wana na kati ya mboka wana ba ministère nyonso tozana ngona kati ya mboka France eza na kati ya mboka Congo mais t'as la différence. Tia mona balance meka ko balancer yango wana bande ko rangai nalingaki lelo to ke kolobela ba ministre oyo ba osala na ba ministère oyo soi-disant les élus locaux soi-disant les élus du peuple soi-disant les honorables bato bazo obligé bino bobenga bango ba honorable. N'est-ce pas ce qui est honorable à moi, Salani Nio va saler la population à éviter. À part qu'on détourne bongo, à part qu'on yiba l'argent public, à part qu'on yoko la peuple, na monite musala mususu, bateau yo basala kanaka chamboka wana. Soi-disant les ministres. Bande kolangai. To bandi nanu, to ko banda na ministre nini enseignant et enseignement primaire, secondaire et technique. Monsieur Willy Bakonga. Monsieur Willy Bakonga a détourné plus de 2 400 000 en 2020 na bakambo na bango ya gratuité de l'enseignement. Tika bandeko na koloba mingi te. Kana na sukawa. Na kene ko tshela bino vidéo. Ya école, ya soi-disant école. Oyo soi-disant ministre Willy Bakonga akendeki ko inaugurer na territoire ya Bakakia. Bandeko na ngai. Binomoko botala. Après, je vous reviens juste après. Merci beaucoup. Suivons la vidéo. Mbote. Oh, kombe école ni? Bakonga. Willy Bakonga. Willy Bakonga oya ministre? Oya école à l'État? À l'État. Kombe école ni? Bakonga. Comment on appelle école Willy Bakonga? Ah, toi na mboka ni? Bokake. Ah. Est-ce que au classe ni na classe ni? Tu dis que première et sixième. Première et sixième. Oh la kisanga eba classe yango ya première ezap. Ya première yango. Nda kama difficulté na mopepe mo kile kanga buki mo. Première ah première. Ya ko maga. Ah première. Wapi ban. Ba bafanda wapi? Tu appelles à congé, il faut que tu banques ça. Ah OK. Au première. Deuxième wapi? Deuxième yango. École Willy Bakonga deuxième yango. Oyo troisième. Bon ba tableau za ba koma wapi tableau la kisanga tableau kaila kisa tableau la kisa wana troisième. Oh siko wapi? Ah quatrième. Tableau yango wana. Ah oh tableau yango. Oh kanga na kekele. Yango ande tableau.
Au 4e. Et Tikali Sikoni, 5e. Non, 6e. On te va 6e primaire. Ok. 5e yango. Oto mono nde baban. Yango baban. Ah ok. Oh 5e, 6e yango kuna. Yango. Au tableau à 5e. 6e de quoi. Ah ok. 6e. Ah au tableau à 6e. 6e primaire. Toi quand même d'accord ya bureau. Ou kuna ndako à bureau. Ya directeur. Ah ok. Ah to za Bukakia non? Ah ok. Sikoyo nani WC zapi toilette. Tu sais na toilette. Bo classe école bandi mukumbula ni. Ah ebandi sika. Ah ok. Bon sikoyo lobana problème na bino ezani. Posa na bino ezawa basa nini. Elo ni bozangi souci na bino ezani. To keka bo po baninga pe ba mona. Souci na biso za boyi. Omole biso na ekolo oyo yo. Ya liboso kuna. Wala ngombe. Toza trajet molai. OK. Ça fait vale sur 6 km. 3 km na ndamo. Mais les bana baza ko souffrir. Ba souffrir faut atambola tikuna. Bana mo sikonde tango pe to zui pe epe papa Willy Bakonga. Ba délégation ba ye ba tebisa kola on est sikonde to bandiko. Pour renouveler mon salaire, ah oh bah eko cha ezali batu ya papa Willy Bakonga délégation na ye nde batemisi école et puis ba pesi bino moyen kotonga bino mo botongi bino mo population nde botongi boluki bandele bandete na bino to ba batike bino nini a tableau donc nde dans ce bana batangi mo mbulo oyo bakosala tenafep bakosala ngo wapi na ingende na bukato la 3 akola ingende 3 na bukato la centre pour que basia biso bakanaki formation kuna bukato ah ok ok siko awa ba enseignant banana nazofuta bango. Merci beaucoup bandeko na ngai ba congolais biskanyo sezwami bino na tongo ya lelo. Ma question est celle-ci. Monsieur Félix Tshisekedi, comment pouvez-vous parler de l'avenir du pays en négligeant l'éducation? Soi-disant votre ministre, Willy Bakonga, Mutoyo Atangi, Mutoyo alobi asa na mayele. Mutoyo azo obligé peuple benga kaye honorable. Est-ce que Aoki Penza ko se déplacer? A kende ko inaugurer? Na yebite soki na benga ngo soki na yebite soki na benga ngo école, soki na benga ngo nini bande ko ngai. Bino moko bo pesa ngo Congo. Po busini ko tala vidéo. Est-ce que un ministre oya lingi penza peuple lingi bana ya mboka po yebe azana bana papa wana Willy Bakonga azana mwasi pe azana bana, est-ce que un ministre gouvernement débloquer mbongo bo pesi mbongo po akende kotonga école primaire na mboka songolo na katia na République démocratique du Congo, à se déplacer dans délégation mibali mibimba bakei pour que de inaugurer ba salité à boy pour ngara beni ngo salité parce que je ne vois pas un autre nom na ko pesa na eloko yo ce que zali salité te na ete soki bino ko benga ngo ba école bino ba to jalelo hein bino ba jaleliste yo donc bozaka sima chichi ata soki asali n'importe quoi bozaka sima na ye na ete ce ko pesa eloko yo kombo. Parce que c'est lui le garant, c'est lui le président. Et allié, pour un président, tant qu'on a débloqué bon moningwana, après c'est à faire pour débloquer bon pour que ne tonga et l'eau comme on boinagacha région Songolo, président Landelak,
président il faut aller là. Voilà Moussala président. Est-ce que Moussala wana on a débloqué la kimbongo? Est-ce que Moussala wana zo sale mandenge esengeli? Est-ce que école wana établissement wana est-ce que zo kende ndenge esengeli se batongi yango ndenge esengeli? Po bana wana matanga na ndenge moko ya bien, bazala na ba tableau moko bien, bana ba fanda na ba pupitre. Est-ce que ça les ndenge? Excusez-moi. Ndenge esengeli? Mais voilà les résultats. Voilà les résultats, bande kolanga. Toloba te. Donc n'est pas tous on fait pas. Hein, bande kolanga pas congolais. Toloba te. Ba sili singa l'opposition na kofinga. Ba sili singa l'opposition na kofinga nga aventurier, escroc, ndoki. Na lobaka maloba malamu te kona mboka na ngai. Bande ko bino boka nesta nga na zo fanda wana osala ba vidéo. Ezapo na ini Congo. Hein? Avant qu'on commence comme sous, hein, derrière bah clavier na pino, bon bah nan ko raisonner, bon bah nan ko réfléchir encore là-bas. Bien beaucoup de tant qu'on a na zoleka, na osala ba vidéo boy pour na dénoncer ma bé zoleka na boka na biso ce qui ne va pas dans notre pays. Bien beaucoup de parce que j'aime pas les Congo. Ce que bien bozo finga ngai, bien bozo finga ngai. De bolingi Congo sikoyo. Bien de bolingi Congo. La vérité, il n'y a pas plusieurs manières de la dire. Il n'y a qu'une seule manière de dire la vérité. Yango yo tozali ko bimisa lelo. Bolinga te, to continuer ko dénoncer, to continuer ko bimisa. Et ceux qui passent les madame, tokoloba. On n'est pas ses ennemis jurés. Malgré trahison naé. Malgré buzobo yazali ko sala. Mais on n'est pas ses ennemis jurés. Au moins, ils sont tous là qui sont ma béo, ça dit comme ça. Pour aller voir ma béo, ayeba, comme ça, le peuple, hein, Moussala, n'est sengeli. Ministre, à se déplacer, n'a pas tourné bakel, qu'on a na bakakia, na localité wana, a kendego, inauguré bloc à boy. A kendego tiki la batu, mbongo, ok, batonga, basala, baïkola boy. Sans tableau, sans mur. Bazuba bambou ba tchétché ba bambou po bana bana fanda na bambou po ye ministre ye Willy Bakonga wana bana na ba fanda ka iska batanga ba fanda na ba bambou na ba nzete hein bazu mo etenya nini ya bois mo etenya libaya nde ba tcheko tableau bazu ba paille nde ba tcheko ikolo pona ko finga est-ce que soki mbule ozo kindoki to benga ngoni ozo kindoki te to benga ngo nini kombo nini bande kona ba kongole ba jaleliste ba te jalelo bo continuer ko finga ngaka na continuer ko pomper bino ba vérité voilà la vérité à quoi au lieu bo fonda kana sima ba clavier na bino bo banda ko finga nga escroc hein nga ndoki nga nani nga moini ya Congo bo pesa nga ba argument te bino bo ba te bolbi botanga bo pesa nga pe ba argument o a convaincre que makambo ozali koloba ezali lokuta 1,400,000 EKI sans suite Félix Kimia afandi keo mboka ezana justice un pays de droit mutu ya boy sengeli akota penza na kacha nini sengeli penza za la penza na babwa penza na nya sala une prison dans une prison donc sengeli penza babwa penza na nya sala pour ope moini ya Congo ministre oyo ya enseignement Willy Bakonga muyibi moini ya Congo bandeko nzoka na République démocratique du Congo Caisse nationale de sécurité sociale ezalaka nayebi ke bato ebele bakongole ebele atanga mpe na bando oyo bango te nayebaka yango te ke Caisse nationale de sécurité sociale ezalaka mais naye koyeba yango selon après la recherche après la source nde bayeko tindelaka bainfo donc c'est Caisse nationale de sécurité nationale ezalaka en sigle CNSS
nzoka caisse nationale ya sécurité sociale ezalaka oyo lelo tozala bakarte na poto awa nakoki kompare yango na nini oyo bakarte vitale oyo tozalaka nango donc eutaka na caisse oyo bakarte vitale oyo mpona kokende kozwa bakisi ya ofele soki obeli bake batraite oyo ya ofele soki obeli ozangi mbongo ya kofuta bakokanga yo na hôpital te bakolibere yo bakotindela mwa ndambo facture po futa po contribuer mais ebele ya mbongo gouvernement mutu akozwa en charge oke kobota ozangi mbongo mwasi na kobota sans problème après balibere après bakotindela mwa ndambo facture mokolo kozwa okende kofuta mais gouvernement à prendre en charge voilà mosala ya sécurité sociale oke na pharmacie ozana mbongo akosomba kisi te ok bapesi yo kisi ya pamba ezali ozala remboursé par gouvernement ozoma nyonso wana mosala oyo gouvernement ebongaki ebana kosala mpona le peuple congolais yango oyo tozali kosenga oyo naozongela lisusu que demande le peuple voilà makambo oyo peuple azali kosenga bandeko ebele ya bakongolais bakokamwa ngana bando oyeba te que sécurité sociale na kati ya mboka na biso wana ezalaka na kati ya mboka ya Kongo ezalaka nzoka ezali mais esalisaka bakongolais na rien ezosalisa population na rien population ezokontinue kosouffrir bamama baokangama na bamama ye mowana na bahôpital bakie kobota azangi mbongo kofuta mama babloke ye kuna pendant un mois 2 mois 3 mois mama babloke ye kuna alors que caisse de sécurité sociale ezali bandeko na ngai basi bafandeli yango bato baza bandoki bato baza bandoki namoni kombo mosusu nakoki kopesa bango te mama oyo la directrice générale DG ya caisse oyo ya sécurité sociale madame Agnès Nawesh Katang ye pe auti ko détourner bon des milliers de dollars au détriment du peuple congolais ba mama tango tozalaki kokola eloko nazongelaka yango na ba video na ngai mbalebele tango tozalaki kokola tango tozalaki na mbana mike toyebaki ke ba mama bazalaka bato moko ya compassion bazalaka bato moko ya bolingo ba mama bazalaka neti biso mibali te ba mama bazalaka na grand cœur mais ba mama oyo tozana bango na kati ya gouvernement ya mboka na biso na bano kanisa ke kaka na gouvernement ya nini ya imposter Kabila wana nde ba mama bazalaki mite ya mabe na gouvernement ya Chilombo oyo ba mama oyo bazalaka kuna bandoki mama oyo madame Agnès Nawesh Katang a détourné ba millions de dollars ya kesa nini oyo pe ayebi ke ba mama ebele bakangami kote na mama ye mokuna na ba hôpital nyonso presque na ba hôpital nyonso ya Congo bakangami pona bazangi mbongo kofuta ba boti bazangi mbongo kofuta ba koti ba hôpital bazobela ba traiter bango pona kopime komi problème mama s'est retrouvée prisonnier na hôpital mais mama oyo azo détourner ba mbongo ba milliers de dollars azo tia na poche na ye atonga kaka ndako na kati ya mboka wana mais boko kima bako tika biloko nyonso wana ti bino boko kanisi boko fanda libela na kati ya Congo wana boko kima kala mingi tenga na zo ebisabino boko kima bino boko continuer ka koyiba boko continuer ka konyokola peuple boko tika biloko wana nana sakima na ndako nana sakima na voiture bino bozela tout se paye ici-bas tu te bimisi ba information boye ba journaliste bato ya fachiba bakomi kofinga biso derrière le clavier na bango komo finga lokuta pesa biso preuve po ba info nyonso bolandaka na nini na ba chaîne ya mindele bapesa bino ba preuve takendo lokolo preuve yo zali nani soko biko ndimo fandi na yote est-ce que na oblige ka olandaka nini ba mission na ngai na oblige ka yote papa toza na monde ya liberté oboyi kolanda oyebike mutu alobaka lokuta fanda na yo fanda na yo banda kolanda ba chaîne mosusu banda kolanda bato mosusu ozoyoka mutu moko oblige yo te obanda nini ofandela clavier obanda kofinga nini tusa boye na boye te bana miki mpe batalaka babiloko oyo bensite wana ekomene na rien bino bolobi ke boza bato ya mayele
pesa argument. Tika kofinga pesa argument. Ozo finga pona nini? Ngana zo bimisa ba vérité. Ngana zo dénoncer. Yo peso ko za mutu nini Holandi omoni ke no alobi bien te pesa argument c'est tout. To tika kofinga na kape bana mike pe balandaka. Bana mike pe balandaka. Ozana on a droit kofinga mais parce que je suis désolé parce que bana mike balandaka nini ba émission na ngai pe. To pesa bango pe respect. Ozoka. Oh nazo sala ngo pona intérêt ba congolais nyonso. Na osala ngo teka pona ko intérêt na ngai. Na bana na yo pe. Tam so ba ko profiter na makambo na zolo balelo. Bandeko. Maman oyo a détourné ba milliards de dollars. Maman oyo. Alors que les Congolais sont en attaque qui s'y a comme là. Baozama ba hôpitaux na kati mboka wana ba soins médicaux. Yango les Chinois ba profiter ba komi koyela biso ba kisi ya ndenge. Na été soki na benga ngo nini. Mais bino moko ba ndeko na ngai bolanda vidéo oyo. Na yebisi bino ke botika la ebayi. Botika la bouche bée. En tout cas, suivons la vidéo et je vous reviens juste après. Merci. Unaona hivi tunananya hapa ni dawa banakuwa nayo. Mchunge mone sasa initi kiloko vidawa evenema ida vile itafanya. Fungula yola na fungula. Afungula tena mkono njoo usipeleke kukinywa bakono. Yole anafungula. Tunafungula. Hiyo onyesha na kuonyesha hiyo comprime moya bure. Hiyo umeona? Sachet tunatupa. Bana tunatupa. Mfuate sasa, mfuate venema sasa. Mone. Dawa ile inavimba, hiyo inavimba yo yenyewe ile. Inavimba ile. Tunaanza kuifungula sasa. Natoka papier. Tunafungula. Mone sasa échantillon na dessin inatoka kwa ile dawa bantu pacha kwa wazungu tena wa Chinois. Njoo hiyo unanuka saka vix. Inanuka yo hii angara dawa. Mone funguka na kumacha. Dawa inatosha basi inatokea. Wala kumacha. Leta ni video sasa kumacha. Hata najibana mmoja. Acha tafakeni. Acha ukibana. Sino arvala. acha unaambia toni. Tafakeni. Hawa nakufuata. Dawa. Sio vile Mungu alisema. Wewe utakunya komprime asema matunzo sio upate kama ni matunzo ya macho me yo hii sasa. Nenda kuyala kwa macho. Nifike. Uvike kwa maski. Lepen ibamba hapa pa yulo hapa. Nini? Dawa. Ngara dawa. Mnaona dawa. Mnaona dawa wala. Ndio dawa. Ndio vina famu ntumbu. Inafanyika mundu. Mwa kuseje mnafaa histoire. Mnaona? Dawa hiyo. Hapo tunatoka na dawa na hapo tunafika nayo muone échantillon. Mnaona mambo ya dawa hii. Tuwa mu estomac. Eske bana sabu suwiki moya magharibi kimoya busuwiki ma pendant 7 jours. Ni bibu kungapi unafunga ntumbu? Bon. Bandeko, nakanisi possible kolanda vidéo. Onyo Césani. Onyo Césali bafouille à la détournement de l'argent public. Mboka za gangrené na corruption. Donc mboka za qui gouvernement. Donc na gouvernement za anarchie totale. Donc tout ça ndenge alingi comme bon lui semble. Bapaya bakomi kokota ba chinois donc bakomi kokonza na kati ya mboka wana bakomi kokotela biso n'importe quoi tina ba boîte à conserver ya misunya ya bato pour ba chinois pour na mbongo ils sont prêts à tout na kati sibino moko bolanda ka ba réseaux sociaux au monaka na ba izina ba chinois kuna ba autre bazokata kata bato mais na kanisi ke na ba photo to mona kawana ba izina na ba okata bato bani ba osala ba boîte à conserve na bike nyonso ya kana Afrique pona ndimite ke na ba bogo ya mindele oyo ba kondima biloko ndenge wana ekota mais ndenge na Afrique koma nango passoire mutu to ayebi koma nango serpillère koma nango feuille de brion ce que mutu nyonso alinga komela alinga ke de koma ba salité na ye il faut que Afrique voilà biloko ba koma milisa ba congolais bino moko bisili ko na vidéo botala biloko bazali ko melisa ba ndeko na biso botala sikoyo ba comprimer ya boye
Ce qu'on met en gros 5, 10, tout, on met en gros toute une cure. Ok. Ok. N'ayez ce qu'ils aient leur nino, franchement, bon, par la binomo que l'on va salir, comprimé, une fois comme une agate les boumou, et c'est. Le fumouami, et comme ce qu'ils aient l'ambao, ce qu'ils aient matière nini, n'a évité, madame. N'a évité. On ne se faut qu'il y a gouvernement. On ne se faut qu'il y a gouvernement. Mboka sans gouvernement. L'anarchie totale. Voilà le résultat. Bambeko. Dans un atelier sur la relance des brigades agricoles en 2019 à Kinshasa, le ministre de la Jeunesse et INC, M. Billy Kambali, ministre de la Jeunesse, Culture, tout ça, comme on est Billy Kambali, Mouyibi Moussousou, Yeoyo, a promettre aux Congolais qu'il a créé 20 000 emplois. Il a créé 20 000 emplois chaque année. Il a évité ceux qui ont des colota. Il a évité ceux qui. Na réunion na bango ya kutuba kindeki ndeba pesa qui est moi audace wana ya kolobela 20 000 emplois chaque année a telemi penza na ninge pe bazala na audace qui va telemi bazolo pona nini pour congolais bino bato bo pesa ba ministre oyo makasi mutu azoya kolobela bino ba discours moko ambigu ezo ibanate nano silisi atate bobani kobeta maboko mboke bongi nano silisi ata koloba ba discours na lokuta wana te promesse kaka bobani kobeta maboko mboke bongi maboko na bino wana na pasi obozana ngo bobanda kobombela ngo bobanda kobetela ngo Yesu Christ Masia. C'est le seul conseil qui kopesa bino po batwana banda kobetela bango maboko chilelo bazaka konyonga bino se konyonga bala ko bino mawote na place bobanda kobetela bino bobanda kobetela maboko wana Yesu Jésus Christ Masia bino bozo ke kobetela ngo ba nini ba indigène wana ba charlatan batmo bo bazaka sans compassion bazanga compassion ko bazanga mawa bato beaucoup misaka mikolo nyonso o ba honorable ya zoli anaye ba crevette chez ali akana musunya ngombe tous les jours ali aka ba saucisson ali aka tia miliki et amelaka tia nini tia miliki mais bino bozo kemba na sikre ya pamba opona kozwa problème mais soki babengisi bino bokembangu boke kobetela bango maboko boke ko honore bango botandela bango maputa Congolais. Monsieur le ministre Billy Kambali, monsieur le ministre Billy Kambali, où sont les 20 000 jeunes employés en 2020? Oh, la Kakibiso, Basali Wapi, bilan zéro. Bilan zéro. Gouvernement est débloqué Mbongo. Bapesi pour créer l'emploi. La fin de l'année, il y a 2020, bilan zéro. Au créer à temps emploi mon côté. Bon, on so, et qu'on a pour de lupin, na poche. Au tin d'agabana na vacances na poto, na maman ba kusala ba shopping. Tala musala bo fandeli na boka wana. Ah, les Congolais. Un jour, vous serez gouvernés par des fous et vous les applaudirez. Na ndenge na omone là, ba Congolais, un jour, vous serez gouvernés par les fous et vous les applaudirez. Bah toi, Djalelo, les djalélistes,
bozanga soni bino na bakonzi na bino biso to continuer koloba bolinga te to continuer koloba mutu moko akwangisa biso munoko azate apart nzambe ye moko oyo akela biso po bino tango bozokumisa bato na bino wana bazali konyokola peuple mutu moko apekisaka bino azate tika biso mpe toloba te torelate baverité oyo ozali koseleka oyo bazosala na nkuzu so tokobimisa yango libanda mpo mutu tu ayebango bandeko na ngai baministre oyo baza ebele bino moko oyo baministère oyo etoni na kati ya mboka wana ministère du travail nakoki nano kotuna ministre du travail mosala na yo ezalaka nini na kati ya mboka wana na biro okende kofanda mpenza na ntongo ntango lamuka kokeshe yo ofandi mpenza na biro na yo mpe na ordinateur eza liboso ordinateur ya rien dedans mosala kotala kaka bafoto ya basi na ordinateur po eloko moko ya malongo osala mpenza te banda ofanda wana na kati ya biro ya ministère du travail wana osi ocréa baemploi boni pesa biso bilan awa chaque année chaque ministre apesaka babilan na ye pa ya mokonzi epa ya président année oyo na créé baemploi boye autant année oyo bajeune bazalaki na chômage base retrouve bazwi misala baza autant année oyo chômage emati année oyo chômage ekiti voilà na ndenge mpe mokonzi na bino ye mpe incompétence notoire ayebi na eloko moko te alendelaka na eloko moko te voilà donc anarchie totale baministère oyo ezali na kati ya mboka wana mosala nango ezalaka nini mpo tomonaka mpenza misala ya baministère wana nyonso tomonaka yango te tolobaka verité bokreaka misala te bainfrastructure ezalaka nango te bosali mwa dodane géant donc bokomi kokumisa mpo na bino bosali eloko moko mpenza ya grave na kati ya mboka wana alors ke bato bazali kokufa mikolo nyonso na kati ya mboka wana frontière koma passoire sili koti olingi okoti ya ofele oboyi na yo obimi kota bima ndenge olingi tous les 9 frontières bavoisin na biso donc bakomi kokota bafandi bapie baviole babomi bazonge pa na bango tobenga ngo mboka tobenga ngo ndini topesa ngo kombo nini toloba te ameno tokokontinue koloba mosala na bino na baministère wana ezalaka nini apart kodetourne bambongo nzala elingi eboma bato na kati ya mboka wana kaka bino bato basalaka na bagouvernement nde bakufaka nzala te vous avez tout mais population ezali konyokwama kosouffrir mikolo nyonso ça ne vous dit absolument rien poureza pasi bandeko tambola na mokili omona makambo tokota na deuxième sujet na biso sans plus tarder une délégation qui a étonné toute la capitale de l'Union africaine en Éthiopie. Chilombo. Bandeko. Tambola na mokilo mona makambo. Pour une simple rotation de 12 mois, Félix Tshisekedi fait un déplacement de prise de fonction avec plus de 500 personnes. Affrété 2 avions. Na 3e avion plus de 500 personnes. Il y a des membres qui Éthiopie. Pour l'investiture, il y a le président de l'Union de l'OIA. Plus de 500 personnes. Et comme vous êtes là, Éthiopien, Mboka neti Congo peuple les ont souffrir ba président nyonso ya Afrique be makamoni ezali koleka na kati ya mboka ya RDC ba mona président oli attaque ndata po ba investiture nyonso e uta kosalema na Union africaine président ya ka soka ina ba tebele pas plus de 10 soka ina ba tebele pas plus de 10 ba ya ka 5 personnes nini
baye na bato na soki 5 soki nini basali ba nini investiture na bango asilisi balobi yo ebongaki baloba bazongi na bango mais ye 2 avions na ya ye 3e avion plus de 500 personnes. Heureusement, Badekonaye, le président d'Afrique, va boycotter l'investiture na Yowana. Baki na bangote, Basimbisie touche. Nous sommes gaspillage de l'argent public. 500 personnes ya musala nini Chilombo. Pour 12 mois ya investir na nini na mutu ya Oya. Kutu Oya na bino wana, Oya na bino wana, Union africaine na bino wana. Na mona ka musala na kote. Na mona ka musala na kote bande wala ngai. Uta kozana mbana mikena ka Oya, l'organisation d'unité africaine, mais na mona ka eloko moko te. Po na mamboka na bino bozoko kate. Kaka na Afrique ndebo kokoka. Bande wala ngai les africains. Na mona katina ya organisation ya Union africaine wana te na mona kangote mais ye Chilombo penza monaki jour wana penza ko salande leo njole oto penza na Swahili oto baka na Swahili leo njole ya lobi fo penza na kende na 500 personnes ya musala nini akoma kuna mama na ngai fiasco te soki za penza ke na concert to ngete lobake abedelega bakiti chance akendeki na 500 bato na wana nde bato lisaki sana akutaka président moko africain oyo yaki na investiture na ye Chilombo finalité ya nyonso wana kokende ko gaspiller mbongo ya Congo na 500 personnes po bato wana nyonso ifo balia bato wana nyonso ifo baza loger na ba hotel bato wana nyonso ifo ba nini ndenga bakendeke soki bakopeta une semaine kuna il faut pe baluka basi kaka bobi ndenga ba africain bazalaka bobi ka ndenga ba africain bazalaka est-ce que nyonso akokende mbongo eza na poche donc mbongo eza nango eloko pamba bisika kokoma il faut aluka apanda koluka basi na hotel wana soki akosala une semaine il faut basi déjà bazala bo ilaka ye basi ni tout ça bamanda bobana keno kolukela bango ba makayabo ba pondu ya mai mwa nani bugula kwa nseka donc nyonso wana ezanga te nyonso wana gaspillage ya mbongo ya bakongolais. Omoni mbongo ezali ya motoki na yo te odepasaka yango kaka mabe. Omoni soki moto alokoti mbongo bino moko boyebi ndenge adepasaka yango sans compter aza kutu kuna te nde Chilombo donc azolokota na ye mbongo aza kose servir azodepense yango sans compter donc sans aucun état d'âme po na ye donc nakosilisa lobi lisusu nazozwa mosusu soki esili lobi mosusu nazozwa mosusu bamillion na bamillion ezokende mais finalité nango nini amikuti ye moko na kati ya sala soni na 54 pays Afrique continent africain eza na 54 pays kaka président moko oyo ayaki na investiture na Ethiopie ya Fachiba tikana seka nanu Soni Fachi yo tikali na mawa na yo moko yo tikali na mawa na yo moko Soni, quelle humiliation! Quelle Soni! Pas congolais. Quel sabotage! Quelle inconsidération! Quel mépris! Oh, non, Soni Fachi. La kisi ok, ozali président te. Pe okoki kozala président ya oyate. Okoki kokonza bango te. Po epa na yo zoko wa kokonza mboka na zoko wa kokonza yango te
mboka na yo anarchie totale. Mboka na zo ko sécuriser yango te faci. Yo kanisa ki bato bazangi maile neti yo. Yo kanisa ki ba président africain ya Afrique bazangi maile lokola yo. Bango mitu evandi. Bango ba sécuriser bamboka na bango. Bango bazo sala bazo bunda ke pona bamboka na bango émerger. Mais bayebi makamonju zeka ulikana boka cha bayebi ko trahir na yo mboka o trahir na mboka na yo linga boka na yo te eloko zali ko interesser eza mbongo tapis rouge mais eloko zali ko interesser yo voilà pourquoi qu'il y a 500 plus de 500 personnes olinga lokumu mais on dit que lokumu ça se mérite on dit que respect ça se mérite tala eloko basali yo. Ça dit beaucoup. Ça dit beaucoup, Fachi. Ce que peso sa muto yo kanisaka, ce que peso sa kamayele. Fanda o kanisa. Oh, basali yo, ça dit beaucoup. Donc on va la dire que Chinchemu. On dit que vous avez président bisote na Union africaine. Baboyi. 12 mois pas baboyi. Mais plutôt que l'université na ko salani. Ba ko sa yote ke yo ba yakite pona ba corona lokuta. Corona ko tuna fito kala kana ngote basala ka balino na bali na ba pays na bango mikolonyo na ba ministre na ba soda na bango okukuta sale tondi bazawa na bazoloba po ba yebike corona za kana ngote corona za na ngoko sa deka na kati Afrique bisonyo to yebike za na ngote docteur Mukwege yeyo asundoli makambo ango abimi na commission ya o ya nini ya makambo ya corona na kati ya Congo ye moko alobi ke na bimi po batunyo so yo to nini to tester muto moko ya bimi positif azate. Biso tout oyebi ke corona za na ngote siko na continuer na nini na commission ya musala nini na continuer ka kokosa ka peuple na continuer ka kokosa peuple. Omoni ku docteur Mukwege wana nzambe penza batela yo papa. Nzambe batela yo parce que moko okende ke ba memiyo ba memakayo na ba chaîne bango wana mai motema yo lingi ba congolais. Né docteur Mukwege. En tout cas yo monani penza ke yo lingi ba congolais. Oza penza na posa na mawa penza ba ndeko na yo. Opimi na yo, peu olobi non, je ne peux pas continuer à mentir. Mon peuple est comme ça, je ne peux pas. Corona ezate, Covid-19 ezate na kati ya mboka. Ode botika bana batanga. Bokangi ba école. Nyonso wana ka pona ko sepelisa mindele. Pona ko sepelisa ka OMS. Boza ba ndoki ya solo. Boza ba ndoki. Tala eloko basali yo lelo bandeko na ba président. Tala eloko basali yo. Sabotage. Namona ba sabotage, namona ba humiliation. Mais oyo Fachi, ti mongolo ko kotaka penzali nani lilita. Okobosa na keloko yote. So ki penzo ke ndeke na 500 personnes na yo wana te. Yo moko ndeke penzo ko se retrouver na kati ya bakiti. Discours na wana ngolo belango bakiti. Mama na fiasco. Ba musicien ba sala ba fiasco na ba concert. Mais oyo yo record. Traître. Yo conseille que on va trahir tout un peuple. On sentirait comme ça. On va payer. Quand on est dans une tu vas payer, Fachi. On va payer. Oh non soyo. Résultat, il y a traîtrise maintenant yo. Yo on dit Kagame attaque Kagame ndenga za nini guru na yo. Yo le Kagame na maele te. Kagame wana lingi mboka na yo le kaida ko nyonso. Kagame wana. Mais yo azotinda yo bebe saka mboka na yo, obo misaka ba deko na yo. Mais yo kuna pa na Rwanda. Mega kwende kucha mobulu kuna. Kagame wana ozomona wana. Omoni ke Kagame za respecter pas beaucoup de présidents africains pour nani. Po bayebi ke mutu oyo azolinga développement mboka na ye. Mutu oyo alingaka mboka na ye. Yango wana Kagame respect wana omona ko bapesa kaya tana mboka ta bindele mususu babanga kaye. Mais yo Fachi bato to bayebi ke olingaka na mboka na yo te. Ba on se bayebi ke aussi o trahir mboka na yo. O trahir ça kabiso tous les jours. Tant on le voit qu'il y a que beaucoup de gens na yo na guru na yo neni les posters kana mena oyo ba neni ba journaliste ba ndeko na yo ba silisinga le poster na ko finga o lokuta o to kolanda yo te o ni tswa bona bola ndanga ite na obligé mutu moko ba kolanda ndanga ite tala nenga basibisi touche tala nenga basibisi touche pona kola kisayo ko za eloko te baboyi okonza bango na Union africaine baboyi po ozokoka kokonza mboka na yo te olingi mboka na yo te
aux traîtres discours lui no telema devant l'OIA au pesa ba président de soir alors que ba yebike tu es un traître yango na ba élection yango na silence bango ba belité le voilà biso bango silence Kagame bengisi bandeko na yetu ba président presque nyonso ya Afrika biso bango lobi boka ende na investira mtu wana tengana mtu na ko mboka wana botika ye moka mikuta kuna na bakiti abeta la bakiti discours après soka silisa zongo na mboka na ye wana voilà l'homme qui décide de se prosterner devant Kagame au Sénégal de Bolimbi ici après pour Asalanini pour continuer à maintenir le pouvoir en 2023 Soni Fachi mais ngana sepeli ngana za ko sepela fort azali ko sepela fort pays donc comment pensa passoir kota bimandenga olingi silikoti kota ya ofele mawa soki bezo za mtu amaye le fachi eloko ete ayo oh bah que les conséquences corrigent mieux que les conseils soki oza peza mtu amaye réfléchis. Ah, non, pas. Dans les traîtrises et commissions, bah, l'élection que ça, moralité. Mais on doit tuer au place au Zawana. Oh, Sony pour la RDC. Bah, l'élection que nous avons géré Bokawana. Si vous avez nini ko ba toza président la biso na nani na africain de Guinée alors que biso de ba to gérer Bokawana. Toi tu gères rien. Que ndeko na ofanda, au continuer ba théâtre na yo ni tout ça. Ah, parce qu'on a autant ndenge nini ndenge mutu na yena ni Joseph Kanambe l'imposteur yena Olive na mo sine Jezabel Olive ba obeta nzango ba ose wana ba ose wana Kabila sepeli fort l'imposteur Kanambe a sepeli moyen te ndenge ba sepeli touche wana azali ya ko sepela mikolo donc wana bengi ba Azarias abengi ba Sengimana abengi ba nani ba Nyarugabo abengi ba Bizima Kara wana zeus savoir lui bomoni mutu na bino oyo bomoni garçon de course na biso ndenge to simbisi les touche kuna na nini africaine so ni onyo so garçon ezo na ka congolais po yo apparemment yo ka solitaire po so ko za ka pesa mutu o pesa yo ka soni baka mususu avant ça lango bando bonga ko bando réfléchir des fois zamawa olingi mboka na yote olingi bande ko note ba congolais ndo okende ko linga Afrique ndo okende ko linga ba les africains le pays va très mal mais yo question de sécurité aux autres traités avec autant de légèreté dans la monnaie Chilo on va dire qu'il y a une commission en place pour qu'on concile ça la sécurité aux ronger mboka au lieu de mettre en place cette commission qui reçoit les Rwandais pour que au solo na bango pour défendre leurs intérêts au détriment des Congolais. Aujourd'hui, nous sommes une délégation de na Rwanda pour na Kigali pour pas qu'on supplier Kagame. Tu te permets de sécuriser les Rwandais, les bourreaux des Congolais. On va ici 16 millions de Congolais. Batuloko la va imposter Kabila. Kabila so déambulé na Kachamboka wana, lokola mtao déambulé na salo ya ndako na ye. Ba Zarias, o sécuriser ba Moïse Nyarugabo. Ba Munda Batware. Bato basali ba massacre kuna na est ya na ndenge moko ba génocide kakati na ko ba génocide o sécuriser ba bisedi bato lokwa ba bisengimana ba Zoé ba Jeannette et tout consort o yimi très bien que bato wana basali ba Rwandais o silisi ba de na kamuna sambu kuna basilisi bango ba bomi bango batumbi donc bazo kunda bango vif mais yo zaka sima na bango rapo après ça ko ba stratégie ndenge no continuer à trahir le peuple ndenge no continuer ko mifandi sakana na nini na pouvoir tina 2000 ce que zo ngasko ko matina 2010 na 2030 na pouvoir na kachamboka wana des préoccupations na yo na minitorio chilo yo kanisi ka président africain wana basolo la kate si basolo la ka yo kanisi ka bamona kama kamboze kana mboka ya RDC bamona kama kambongo kabeta kama solo bango pe balobaka neti biso tozolo au président ndenge nini oyo azo laisser peuple les liko nyoka maboye payer comme passoire mais makambo mso les aliko préoccupé ba voyage les aliko préoccupé ba voyage ba rwandais ba kota ba boma ba to ba dénoncer ba sala nini
makambo ya nini ya bakomprime ya Chine oyo tala population etia yango na nini na réseaux sociaux po bakongole nyonso bamona yango bato na oyo ya nini oyo ya ANR ya service ya renseignement ya ANR oyo bango mosala na bango bakokangaka ba innocent makambo oyo bakolandela yango te makambo oyo bakolandela yango te ozomona makambo oyo ya bakisi oyo ya koboma bakongole bakolandela yango te bakisi ya bachinois oyo bakolandela yango te omona kaka esika nini anarchie ezali na kati ya mboka wana bachinois mpe bakomosala loi na kati ya mboka wana bamisuni ya bato balesaka bakongole bamikate ezaki histoire moko boya mikate balotia soki bapoison soki biloko nini na kati balesaka bakongole gouvernement esalaka rien mosalaka kokangaka ba innocent tala makambo tozali denonce yango oyo tala makambo tozali kodenonce yango oyo olie kokanga bachinois na bozongisa bango mpa na bango bachinois oyo bazali konyonga bakongole bazali koempoisonne bakongole mais rien bokolandela bango te mais soki ozalaka kaka kongole mbele kosi boke deja komema ye likolo mbe bolakisi na internet tokangi kongole azalaki na mwa minduki barwande oyo baza na minduki na kati ya mboka wana bazali kodeambile lokola na kati ya bachambre na bango bosalaka bango nini bato lokola bazalias bosala fati osala bango nini tala ke incompétence na yo esika ezokende kobima tala bato oyo basilisi bandeko na oyebi très bien ke bato oyo baza barwande balingi bakotola biso mabele mais ezoprotege baintere na bango to biso tobetela maboko boniko en tout cas et après tu nous dis que pour tout swapper na kati ya mboka wana il faut to céder notre terre il faut to céder mabele na biso na pas barwande président moko en tout cas na mona terre pour to swapper biso bakongole to fanda en paix surtout na este kuna donc il faut to partager mabele na biso na barwande wana to pesa bango mwanda ba mabele bango pe bafanda nzambe na vai pe ozali ko s'entendre que ba président misusu bakoyamba yo na esengo na Union africaine nzoka Kagame déjà si a bouton asi afina ki déjà bouton esi bango le botika ye kuna kende na bandeko na eso se kuta ye moko na kati ya salle tali bisote basi monsieur penza vrai touché ba ye bine moteki mboka na yo ndenge ozali konyokola peuple bomoni incompétence notoire ya mokonzi na bino Fachibe soi-disant président de la République koyokisa biso soni partout bisika kendeki yango wana azongisi Marc Kabundi na poste na ye oyo alongolaki ye po ye moko Fachi atali amoni alobi te ngana nani na Marc Kabundi malgré ye pe aza incompétent nanga pe nazaka incompétent nazongisi kaka tosalaka elongo donc ba incompétence na bango notoire ebimi elumbi solo voilà yango wana bazongisi Jean-Marc Kabundi na poste na ye tala kaka anarchie na mutu ya mboka anarchie totale un président qui ne fait que vendre d'illusion na population vendeur d'illusion nani Fachi beto wana Fachi lengalenga ngana benga kai Fachi ma habite kuteko vendeur d'illusion un grand vendeur d'illusion na peuple des discours pleins de promesses mais qui ne se réalisent jamais les Congolais un jour vous serez gouvernés par les fous et vous les applaudirez. À Congolais. Nazongé lisusu parole. Un jour, Congolais, vous serez gouverné par les fous et vous les applaudirez. Mboka oyo muto sa docteur ou médecin. Akomi ko ta mfumo na wenze. Congo. Mboka oyo muto asili na campus. Boba otali penzo bi oyo na juriste. Mais pour la kozana musala. Akomi ko tambisa ba carte simu na kati quartier. RDC. Mokonzi aleki apesa sa discours, nana bandi atate, nana bandi atate. Mobandi ko betele maboko. Oh mboke bongi, ba Congolais. Peuple kinois, o ngana yebaka ke eza peuple moko, baza clair. Peuple moko bazali mayele. Mais makambo boko mi ko sala franchement, je ne comprends plus hein. Na zolo ta to makambo présent na mona kana ba réseaux sociaux za ka solo. Ba discours moko wa ambigu les autres banate ba promesse na ba promesse plein de promesses nano abandi ata discours te nano sinisi ata nano commentaire katika discours te maboko mboke bongi est-ce que mutu wana franchement attention qui penza za laiko kosa pino si ya fami na ya lobi na sina zui bango déjà na sina konti bango déjà na nani na
na filé bi na filé déjà bi ekotaki na mutu asilisi ata discours na ye te peuple oyo mpenza ezali éveillé ekontestaka soki omoni mpenza ke makambo oyo akaki biso avant osali yango te obandika obandaka koloba boye omoni peuple ekonteste lobi non esilisala nanu biso makambo oyo akaki biso na mbula oyo eleki après okoka kopromettre biso makambo mosusu nde tondima yo mais bino te oyo alaki bino 2 ans passé il y a rien n'est fait azo continue kakolaka bino mozaka mboke bongi bozongi na bandako na bino koto dîner biloko akolia nini nzala elingi eboma bino bokomona elaka mai ya sucre mai ya lobo des promesses qui ne se réalisent jamais. Vendeur d'illusions. Président de Zana Nakacha Bokawana. Oui, tu as dit que même le diable a des disciples, a ses disciples. Mais il y a des disciples qui ont des disciples. Voilà. Ça passe mingi pour le Congo. Mais nakanisi tokomi déjà na suka ya ni na biso, vidéo na biso en tout cas. Merci na balandi nyonso oyo bolandi, oyo bolandaka RDC ke mafumbe. Pona lelo to suki awa, En tout cas, que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. En tout cas, la lutte continue. Ingeda. À très bientôt, Bande Kolongai. Bye.